mobala za kama mkola mwasi. Tokende wapi tokoma wapi eza nini? Soka moni boza kusuko soki bo moni boza na wenje balamba kamasi. Obo lamba pe dikapuyo mbaso pesa ye. Kwa motema ne ya ngwana ya bali. Eko ma sujet ya dicholite. Sujet ya kofinga mukite ba commentaire non. Mbote na bande konnu sur Feza TV RDC Blondine Bendo Général Etumba. Hein? A chérie non ça quoi ngayo yo quoi. Na pesi mo boss ma belle dinganga. Moto moko bien moi si nzambe. Nathalie na Suisse na moni Fortuna vrai chérie moto mabata fistole la cible maman sociale Fortuna zalaka ndongo zalaka. Moi c'est mon pas comme les autres. Nathalie na France na moni Lema. Nathalie sur la France na moni les vrais. Nathalie na hein na moni à l'est Kassa na moni Doudou qui envoie la dernière la caméra na moni problème Kenzi. Tibo mona image a bien be problème Kenzi bimisanga boye. Ay banga bo s'abonner massivement. Na Feza TV RDC Bendo na bino général et Andeko nga RDC partout dans le monde. Eza nini? Ba comédien ba sala bino nini? Jamais ba comédien ba sala bino malamu bo sepela nango. Pourquoi? DiCaprio abali mwasi nepo a sepela bala mwasi na ye. Bo DiCaprio atandi to mikie, il a que mwasi ata mukolo na ye. Non. En tout cas bandeko na biso apoto pardon. Ngonga ya ngoyo. Tango comédien ko loba, oh ba manquer biso. Oh bisa kutuboye ya kitoko te soba baloba soki moblinga bali sepela muta mutana guna ye DiCaprio amona basa tiri mikiete amona na ye ma préféré ne mwasi na bolingo mwana mketo mukolo bolingo salaka te il suffit bo se comprendre ne bo fandi na bino Macron moi c'est na agini soba mukolo so ya 34 so 35 ans ba fandi te. Et comment ma pina Bible aka fo mobala za kama mkola mwasi. Tozo kende wapi tozo koma wapi eza nini? Soka moni boza soki bo moni boza na wenje balamba kabasi. Bobo lamba pe DiCaprio mwaso pesa ye. Po motema ne ya ngwana ya bali. Et comme un sujet ya licholite. Sujet ya kofinga mutu te na ba commentaire non. Toza ba congolais. Tant ndeko na yo c'est le moko ya bien. Féliciter beta maboko pesa encourager ye na place bon ko finga na ba commentaire bon lobaka sel pas bien maré boza na poto toza ba ndeko na bino ba congolais soka ba liba kata posto na bino makilo ko bima ba congolais e ko bima mindele te toza makila moko toza kende to ko ma ba ndeko na s'il te plaît eza nini toza ya bino biso toza ya biso botika kosala boye eza bolingo muninga bali mutu abali mwasi na bimisi mbongo abali mwasi na ye ozo finga ye DiCaprio ba bana musala ya tete kala azo pe pasa minene pe kala mota iboso DiCaprio azo ya minene yete. En tout cas bandeko nanga pardon et ça la rapasi. Bandeko na bino mo ba critiquer bino bandeko ba finga bino. Pourquoi? Et ça ni o bazolo ba po DiCaprio abali bango te. To basi o ba ko ba commentaire na se mama DiCaprio. Parce que la bino tiki bino zo muninga mususu. Soki ba boyo, soki mo sa DiCaprio mo sa mobala boyo. Supporter. Toza na mokili kaka. Pota DiCaprio aboyo. Okuta na likwa chaussette na yo. To ya chaussure na yo. Donc ça DiCaprio aboyo. Rosali me rasta pas tout na été. Si on a zuli me rasta pas tout à honorer ye. Botika boye ko. Botika boye. Eza nini pesa la kapé nini. Fais bo betele maboko bravo. Ibale ya jeté bo banda na coutumier civil religieux. Eza facilité. Libala eza libala motema ne tindi na mwasi na bali mwasi na ye moko ebiti na bali mwasi na ye parce que déjà na ye basa nzo bikie ngapo mona ka bango na oya poto pe oya zwa amona bango mais c'est pas na bana ye mwasi o bala ni sikoyo ou alonu on donnera dit binga do ba tozo kende wapi ba congolais
boza bandeko na biso biso bandeko na bino malgré boza libanda ya mboka bokomisa biso binemi na bino te soki moninga bali sepela bayembi le panier circule encore tout non peut kokoka eza bolingo bolingo ekipaka te obala mukolo obala mwana muke soki bo se comprendre bovana na bino place bo te na moni bakomi na bible mobali faza kaka mukolo mwasi to place bo bakomi na bible mobala mukolo fa bala kaka mwasi mukolo non. En tout cas, pardon. Bobo rakutu ba flair na artiste la bino DiCaprio ni loko asali ya n'importe qui te pour la âge DiCaprio boni ba ozoka makango ba Alex ba air mais habité AP berger na église Musala Nzambe aboya zo moi c'est na nyonga na habité faut na kokisa bibeko ya Nzambe moi ça le papa boti na comme ya ye yango asaliza devoir ya devoir moi si nyoso devoir mobali fa bala ya bali ya ye so azala mukolo azala munene ya yo nini po ye moko na mamu ye moko na mwasi ba fana ndako moko ye moko amoni mwasi na ba qualité ata bilo bolobi e ko sala pe loko te boko finga boko roba ba commenter akoboya pe mwasi na epete ba joto likolo moko baso continuer lelo mariage religieux soki bakie na salle bokomosi oza na salle ata bofingi DiCaprio nzoto mikie couple yango ebongi te mpo na ye moko couple kitoko DiCaprio en tout cas bravo à toi DiCaprio biso baningano baartiste toza na nsima na yo biso bacomédie toza na nsima na yo félicitation na yo DiCaprio ata bafingi ata basali bafinga na monkaka kanga motepo bafinga ke Pierrot Ndombasi alisala kini eko sala pe loko te bafinga Pierrot abali te abalaki na ye ata bofinga kitabo yaki mwasi na ye abala na monkaka te so ipe yo DiCaprio ozali DiCaprio atiki yo kanga motema ozoka nyonga chaussure na yo pe ba pourquoi DiCaprio atiki ngai akebala mwasi mususu. En tout cas, bande de linga biso linga bino mingi bipo linga biso mingi. Bosi ka ba commentaire ya pamba pona ko finga ba ninga, c'est pas bien. Ato fa ina poto 50 ans. Un jour, on tient ma kono kata RDC. Oya kata. En tout cas, pardon. En tout cas, ça qui na kanda. Po SPL singa te ko finga mutu modèle wana. Bo finga mutu na veste mutu alati o mutu abongi na veste te. Ah! DiCaprio bongi na veste te ya solo moi ça mkola DiCaprio ya solo pona munene po DiCaprio sa mukie boyebi acha DiCaprio abo bege mona mukie boyebi acha DiCaprio boyebi te elo asike moi ça mkola DiCaprio boyebi te en tout cas bazoto likolo moko pardon botika mambo sala surtout ba ndeko na biso ya poto pourquoi pourquoi toza bandeko na bino ba comédien pa boza na sima na biso ko appuyer biso muna ba Nigeria te nde bazaka ini no ba bazao no ba Nigeria bazaka ini ya peka ndenge moko bandeko so ba libanda mboka bolinga biso bo soutenir biso et que ça va bien que bo commentaire bo finira bandeko na bino c'est pas bien ya kitoko te. Boto Cameroun a fini congolais pour réagir te pour bien mo fi na biso ya makas boye ba valeur ba artiste na bino te pourquoi bande ko na ngai pourquoi faut boye ba valeur ba no ba artiste ko ça va très bien. En tout cas DiCaprio félicitations mon collègue bravo la DiCaprio. Bravo la DiCaprio. Ero bazozo, motema pasi. Zoto kanga motema soko kokate ata ba glace mais ata ba glace et sous la jour moto. Bolingo za mbongo te. Eso mutu moi si mo ba na mo pesa DiCaprio mbongo osomba bolingo te buto basomba ngote bolingo za naturel bolingo za likambo ya motema to lingana en tout cas akasi boyoki ngai
bandona bo finga ba commentaire te bo telinga rigueur te na ya bino so be loko eza normal et ça s'appelle logique tout ça bandeko na bino boye ba valeur na biso to kufir ka so to kufir de ba valeur na biso mais tant de la bon moyen boye ba no ba valeur na biso ezala bien makasi bo zela te so ki to kufir lelo boye ba valeur ba artiste na bino non DiCaprio ba di musalo kala tant muto a berger a sambela nzambe akokene nyamu te il faut bala pour nzambo akela ye amona tete 8 mois na abali pourquoi musalo so DiCaprio a sey no na théâtre vous foutez mon nez de singe DiCaprio a sepel sabino lo bo finga DiCaprio bo finga bali mo se mukolo bandongo na ngeza nini oh moi ça balier oh bon monaki est-ce que moi ça balier bon monaki bozalaki toi moi ça pesa mbongo ba ya DiCaprio bozalaki bon monaki te pas une balaison dit boy moi ça bala mobilité mobile nda bala moi sin ba comédie ba bala papa basta ba monter bas bibal nda bala ka basa poto bela ka basite tout ça ba dans moi ça bali mobile et comment yo mo moi si o mi bali ça pas mobile jamais zala petra pour zala pété j'espère bandona boyo kinga bo teninga regarder en tout cas s'il te plaît na lobby pe rapport DiCaprio asa ya biso asa ya yo asa ya nga asa okuna nous sommes des Congolais bande ko na biso pe ba comédien asa ya binote otika muninga bali bo sepela bando ko ngana bike belé bazo yima zuye wapi mama na yemo bimba o dina zo mela DiCaprio boyo moi ça mona ki passe me soutenir non bolingo ça bolingo eza bolingo bando ko ngana na silisa pour mu cameraman nga déjà on a en tout cas ba finga ba commentaire te oh na lobby na oki si passe alimbisa ngai mais ça est capable bo finga collègue na DiCaprio wana yeko loba oh na so amoni eleze en tout cas limbisa nga poto zakaka bato munoko pe ebetaka mabaku pona kosukisa pesi mona mama nga Fortune vrai chérie moto mbata fistole la cible na Suisse na Genève ina bien ka maman sociale ma boko banque ce ko sengi code lelo lobi na 9h aujourd'hui na moni blondine wawi na mama na Jesus moto mbata Arija Belgique na moni Dudu qui en vous là na moni Aleste Kassa na Luanda na moni les vrais na France na moni les man en France maman chérie Pierrette Lousso na moni na Belgique nani sus ma copine chérie personnelle nono Coco Karine Mabadi Kaboza yanga maman nanga iseka moi si pembe moi ça zanga lisumu iseka moi ça pembe moi si ya solo pona ko pesa numéro na téléphone plus 243 99 46 64 84 plus 243 99 5 46 64 84 ma bella dinganga andukana lelo fort mon boss ngayo benda kenda bi ngayo quoi en tout cas ba supporter bandeko nanga on a le but supporter o pas mona ko supporter ngate merci la bande ko nyonso balenga na Feza TV RDC en tout cas merci et puis pour comprendre nga pour ça moko na bango ba comédien il fallait kana loba pour la minute de DiCaprio le belo côté po azan na honneur na ye ko le belo côté et tant que bande ko ba saka musala moko nde na lobby en tout cas bo telinga regarder wa mona sepeli na ngote olimbisa osu ba propos na lobby mais il fallait kana loba yango merci ndenge bo fungolinga porte banda kuna bino merci boya mbinga na moni ba message na bino bozo koma pour ça en direct miso bozo finganga miso bo féliciter nga mais o ba commenter pour nga maloba bien merci na bino bozo finganga bo continuer na finganga e ko sala pe lokote na ebi ke to ko mona mbala ya sima bye bye.